messieurs, très chers internautes, comme toujours nous vous disons, c'est avec Achaï Samou, conseiller de la presse, de vous autres découvrir la nouvelle Sangoya Kinshasa. Aujourd'hui, il y a un comédien, mon corps, spectaculaire. C'est la bino maman minene. Oh mon la, attitude, n'est mon Laurent Mouto, habite, mais à ça la maman minene, bonjour. Eh oui, bonjour maman. Comment on a Papa Nzinzi? Oh, Papa Nzinzi? Oui. Pourquoi on a Papa Nzinzi? Bon, mingi bayembeli bolingo, kolia mituka, baboseni ke Nzinzi, c'est très important. Yango moninga na mibenga komo Nzinzi. Parce que balobi après la mère ami, c'est le Dieu. Après Dieu, c'est la mouche. Eh, so kufi pe na zamba mutali bosa kolela yoka ngai, eh. Nzinzi arumela atela mukili, tiyo arumela ndeni, po Nzinzi baboma kaya kufi mama yo arumela. Bon, Nzinzi aza très important marge tu baboma kaya me, ngana za Nzinzi ya mutu. Yeba ke so kufi na zamba nga mutu na kolela yo. Uyo ka kufi, nani akunda ye, ake ye, wana nga muna kupenza basangwa. Siko musala na yo eza kandenge nini, o imitaka nini, o imitaka nani, o sala kandenge nini, globala batubala ndako. Bon, merci maman, ngana yimitaka batuti, mais naza representer ba vieux na biso. Obi ke ba vieux na biso ba danga, biso ne tozwa siko resim na bango pona kolanda bango. Yango monike na ta o tozo seplisa pona ko seplisa population. Do ba lebi ko seke sala ka medicament na santa mutu. Tango zo seka te o ko nuna va. Yango monike ko seka na pote sala ka medicament. Mutu ambongo seka ka palongo la ba stress. Mutu ambongo zo seka pa refradir. Kasi mobola ko seka pona ye distraction. C'est compliqué. Eh. Nous on babi faut ko seka, ko seka nde babi na poto ko seka za médicament, faut ko seka seka trop, eh, o se défouler, so mutana ba colère, faut a seki, o se défouler. Le lopena bo yo ka pena véritable ko seka, o so bo moni ki ba la kanda. Papa sera biso lo moto sentir. Bon, merci maman minga ko lobeza te nga ilo za usalanga pasi. En tout cas, ilo lobi na lali na butuna za ku lota ndoto. Yaya ndoto na lote pesi nga susi na mutemu. Nazoli ya fufuna fumbwa na sapungi. Komu nazalagi nzala ya nakati ya morso aliboso na tuta na supu na meli. Nakati deze morso na tuti na supu na meli. Ya tangu nakati troze morso ndoto ekatani. Nala mkabwe nakati tala kabamba na mokso na eponji. O nazo tuta nzoka na puwa masuba abana. Ya nakeko sali kizama selba kanginga banyamu. Balobi nazana bareken, bangubu, baripopotamu. Natuni docteur na gome la kisi nini. Oke nina kaa, somba 12 grenade, mela mi bale na tongo mi bale na poko. Natuni docteur na kumi Bukavu to Uganda. Ya. Ya ngomo na kaya elogwe sala kanga pasi vrema. Elogwe za ukamu sanga, bible za mbeli ya double tranchant. Ya na beti DVD loteri defwa, premier fwa na ganagi visa ya Rutshuru. Na mituni kwa, huu ya retoa antata kundi kushe na kudieti. Na teke ya ngu ya. Na beti deuxième tour na gani visa ya Canada. Tangu na komi na Canada na kekuta konfrisi la Bible. Bino mo weba pasera mindele na batu mwindu bazo yoga na lisusute. Batu mwindu ba deklare kome explike biso nyo soto zaba kretien. Tutanga ka Bible. Mena Bible soko fungole okuta mindele na mindele. Oyoka mache mundele, liki mundele, ja mundele. Ya Bible sigezo bima. Eza pendo fungole boika bongo verse 3. Wevolue buka sa verse 8. Oke mandiangu verse 4. Bongo yoke evangile selo bakanze ya. Nga mwasa komisa nga desensiti, nga nabula ka yali yako. Ero bana bazo kanisa papa ke musala na masafuko tura butu. Nzoka papa na bandal evre dara bakongole. Yango na mituna ka kopa bwe fara na bukilo, ni ayana kosa nilibuma. So ipoko pesa nga konse na musala bwe na zui mbongo na kusombila mwana juwe. Yanini yango nga mwako juwa mwana nanga. Mkola aniversaire saka na tata manke na yonde ngolingi. Voilà, bino mo bo tiko landa, c'est un peu grave. Bo tiko landa wa expliquer bino la ki bino de quoi il est capable, de quoi est-ce que a lukaka moye pour na so mo 10 francs nous à survivre na banana. Papa yeb se bisonan. Par journée, on aura moins combien? Ba mère biso to sa ba de société. To sa la na préfixité on zamba pesi na journée ya ngwe sala ke mokili. Et ça la pona ko soutenir. Tous les ambassades de fête, les mariages, les anniversaires, tout bien, pour nous soutenir la famille. Numéro, nous avons besoin d'azoyer, de nous fixer la fête matin, de nous faire un peu. Le numéro de téléphone est allé, maman. Bon, à comprendre tes numéros, c'est un peu de sandal. Numéro de téléphone, il y a allô, il y a bengé. Ah, il y a tchombo. Le numéro de téléphone est 081 515 24 37.
wana limero nanga ya telephone soko lingo benganga okuzwanga fasirma yango moni ya yantuka ngane na zabu na ovu ashelelo eh mwasha komisa nga decent ngana bula ka yali yak ndena zabu eso na buli town na kena ndau na ke fixi eh na kena ka pena fixa kambala mokote tubanda kanano masolo na mama mama zwi kayenga na zwi big tubandi rapor nalo ba koma soki na fixi tulali na biso eh bongo yabo komi ne tansonin chauffeur tanga bima na mutuka pesa ka patronin mais biso to bika ne tansa mutuka bo biso to za ne tansani pesa ke fixi ma après fixi ma va pesa fixi ma babanda kana rapor Tepine toboka ki carburer sila ki barulage bakanga kenga isa bino bozo landa je pense que vous avez belé bozo seka bo cholanda papa la biso aza comédien balobi kana kin soki o vandi place moro o zali pate o zane ngo futa bala mino en fait vaut mieux ko toucher li corona c o banenga ni na créé baza pena e belé ah je sais pas ce que nous a pété en consola na bango papa la biso o zana bana combien pardon o zana bana combien eh mère photos wa calculatrice Eh, ngamona nango payment to bande ya liboso. Ona ko zwa bana nangana za photos wa calculatrice. Nganzamba pesa nga matrice ngulu. Oh, sikoma. Eh, na bota ka douce. Oh. Me na normalement nzamba pesa nga des enfants. Moko we mi bale na ndam. Po moko na na bimite ya ko pe ko bima fourchette, ya ko pe ko bima lutu. Oh. Eh, ya ngona zo benga ye ndam. C'est compliqué. Voilà, merci beaucoup, très chers internautes. Merci. Na bosanité na pesambote na trésor moi la veille, trésor moi la veille. Gilles va donc hier moronde à Kangima Kamu. Chris Boama donc bango bazana baza pembe nanga bazo sala nga sécurité na bosanité champion triple ce que yé pena na yesu njibu na kwenka kawana za besoin sécurité donc yé nazana kangi espace wana pour na ko protéger bino voilà to sukiawa to kotani prochainement je pense que voilà merci beaucoup ya va présenter you bana ba ko OK mani Voilà ma casse d'aide. Oui, bon, ça c'est belli. Bon, qui va pas aller? Je vais aller. Charge.